Red, oyebi ke soki natali Deborah na biso bien, namonaki kaka neti mwasi ya mondele kaka. Oui yaya, toi vraiment mondele kaka. Ngam na oyebisa yo. So oyoki na te osouffrir, ngam na oyebisa yo. Tu pourquoi? Tu es très intelligente. Tu es très intelligente, otangaka ba livres, oza na ba théorie na yo moko boye. Moto mwindo aza kaka so amoni kaka mwasi ya mayele aomona ye kaka neti aomonaka neti omvuka ye. Okobimisa phrase moko boye na français na wana ozalaka nango wana obimisi phrase moko boye acomprendre yango te ye soki alobi ofingi ye mama na ye. Eh, na biso moto mwindo akobotola yo incomprehension hein. Te ye Pierrette non nga naoloba ke naoloba yango parce que bana biso bamona biso tomona te bacouleur oyo biso tomona yaya bovanda bino mondele so alingi yo alingi yo so mpe aboyi yo aboyi yo me moto mwindu mpo aloba kaka na aboyi yo yaya akobota bota koti koti anyokoli yo eh. Ale ayebisi ata te kaboyi yo akimi yo kaka bongo sans nouvelle atiki yo na bana eh me mondele alobaka naza na kopina nga moko babala ya mondele akoti kaka boye ya, eh, ya camerounais abala ya mondele akoti kaka boye lelo mobali nasengi divorce totuni mobali nasengi divorce mpo ani alobi ke il, était, il se sentait incomplet dans sa vie, il voulait encore monter le montagne de Kilimanjaro. Yango wana atiki bana na eh, yosaka mondele mondele aoyebisa yo apesa bana namona mondele baproteja basi na bango omoni soki okota famille ya mondele moko balingi yo te mama akodemenage ata na mboka mosusu oyo ya biso abwaki yo na balion ye abwaki na bandoki ya famille na ye nyonso akoti yo na kati. No yaya, tu es très intelligent na bataille na yo taille économique balu eh, omoni bataille na mike wana de toute façon na biso mondele kaka oboyi obota mwana mundele sukelala sukelala. Non, moi je motive des femmes, des filles intelligentes vraiment, bagarçon communauté na biso te. Toi tu veux seulement en noir, bon, je sais pas, je te vois pas dedans.